Merci à Tabatriché, Tokozonga Simate, IDP c'est toujours Liboso, Tozalina Bango. Sans plus tarder, Tokei na Lombango, Tozongsa, Micro Nabiso Epaya, Mbuta Zambwana Joachim, Mwana Mama, hein? Eboto, bande konangai, na poko elelo, nazali kutoka bino santé kitoko. Ba message ebele patriotique na bandeko mingi bazali connecté na ngai awa na ba telefone na tie bango en direct pona ba oyo ba kokaki kolanda mwa quelques minutes e bandeli bandeko mingi pe kati na Skype bokomeli ngai naza déjà na plus de 150 emails à moins d'une heure de temps concernant sujet oyo na sala ki publicité oyo tokolobela naza pe na papa na biso mbuta na biso papa oyo amonaka ba tata ebele oyo ba vivaka na tango ya papa Simon Kimbangu pe ba mbuta oyo nyonso bamonaki tango ya indépendance papa Mawabi oyo aza déjà kati na biso très familier asala na ba émission ebele mbuta oyo na kobenga toujours aza na pembe na ngai parce que azali parmi ba pièces rares oyo ezana kati na musée na biso na Congo ya batu oyo bayeba ki makambo ebele concernant l'indépendance na makambo petali papa Simon Kimbangu ya wana lingaka ye mingi c'est mon conseiller Bible le but te dit moi qui te fais quand je te dirai qui tu es babilo ko boye oza ko mona ete il faut ka na benga ye na masolo ya boye akoka ko assister ngai na âge na ye oyo asili ko yeba pe makambo ezali ko lekana ko concernant ba campagne électorale na ba transition présidentielle azako zanga pe ko tia 1+ na yete. Imagine toi kaka lobiti na butu tozalaki na ye effort boni asali ya kotante ko benga batu ya ndenge na ndenge partout au monde bandeko ya kimbangiste bandeko autre bazala na politique ya Congo na ba basala politique ya kala poba edenga iko tia un peu à page to mise à page ya journal ya lelo to masolo ya lelo. Pourquoi lobby toute la journée na dimanche to tiaki bambongo ebele pona ko benga bandeko mingi na Congo ti na ba bazala ko séjourner na Nkamba tina bao bazako séjourner na bisika ndenge na ndenge ba passer ndenge na ndenge ba église kimbangiste parce que situation eza koleka na temps oyo makametali élection to lingite ba paya to Kabila to ba Rwandais baya ko kabola biso bisika oyo kimia ezali Bible lo bitia pe kimia mais parmi les 6 makambo nzambe aina 7e likambo azakana nkele na yango mutu oyo akokabolaka bandeko il kwa nzambe akolingaka yango te émission poko alelo ezali très sensible parce que aucun jour ngai zambwana na sala émission concernant l'église XYZ na sala ka émission concernant une église te parce que église ezali parmi babiloko ezali ko garder moralité kati na société na biso okoti ne pas koza na même foi na mutu na lingomba na ye akendaka
mais respecter lingomba nyonso ya mutu parce que ezali kolongola mutu na nzela ya koboma te, ya koyiba te, ya kosala mabe te. Voilà pourquoi même le gouvernement encourage toujours les églises. Lingelo ba ete mutu nyonso akozalaka contre une certaine église aya na ba preuve tangible ala ki sa ete église ngo ezali contre moralité ya batu to eza kotinda batu na ba moralité ya mabe. Wana de mutu ndenge wana akoti kozwa raison ya kolobela contre une certaine église. Mais ceux qui tokozala na ba opinion différente sur Jésus, sur Molimo Santo, sur Tata Nzambe, wana olingi noko yoka opinion ya mutu ABCDT, ozali libre kotika mutu wana libre a continuer na lolenge na ye parce que mutu pe amona Nzambe azali te biso nyonso totatonaka kaka. Voilà pourquoi naza kosenga ete mutu nyonso akolanda émission ya mpoko lelo yo ayeba ete eza émission moko na ba risque mingi. Risque yango euti pa na ngai te, mais risque yango eye parce que biso nyonso tozali kosala campagne électorale pona ko supporter Papa Etienne Tshisekedi. Tosili komona ete na nzela na biso ya bendi ya kosala musala oyo ya kotante ko gagner ba voix ebele. Toza komona ete bakale pe nzela ezali soki kale ezali oza objet obuka libanga wana po oleka. Et parmi ba mabanga oyo ko kozana liboso il faut kozana secret technique ya bien comment okobuka lango. Voilà de tina esili komona ete parmi ba combattants tomoni ete ya de ces combattants ba moni ete église kimbangisa ekomi kotia bakale na nzela ya la voix du peuple qui est nzela ya bobimisi Congo na mouvement oyo ya radicalisation ya ba Rwandais toza ko traverser nango to balkanisation to dominance ya ba Rwandais katina biso. C'est tout à fait normal que mutu nyonso akoki kozala président na pays étranger, même mutu wana ba oto yebi ba koma ba président na ba pays étranger bakei pe ko respecter mibeko ya mboka wana bayibi mboka wana portion territoriale na bango te, mais balakisi pe ki compatriote na mona mboka oyo eyambi bango na mboka mopaya et bakumbisi pe Nzambe na mboka wana mopaya. Ils ont fait leur travail na ndenge ekoki, mais bayiba ki mboka wana te, bateka ki pe mboka wana te. Biso na Congo nous devons bien les savoir. Ezali message direct naza kopesa na ba oyo bazo continuer koloba ete bon na États-Unis boza pe na étranger te, na Zambie pe bozaki na un président congolais kuna te, pe boye na boye. Oui, c'est vrai, mais ba président wana batikala ki ko contribuer na destruction ya pays wana te na cadre ke bayi ba portion ya mabema kwa kabana ba mbena mabamboka o ba uta na yoka kananga Dos Santos aza un Sao Tomé. Mais na moni pete place Dos Santos azuli portion ya Angola kwa kabango na Sao Tomé. Biso na Congo kana biso, je m'explique très bien, eza biloko moko soki oza koyaka na philosophie ya dire que opesa biso ba exemple ya ba XYZP aza un étranger na pays étranger azala ki mokonzi na kotuna yo po yebisanga combien de portions ya terre ayibisi sa to akabisi sa. Biso na Congo eza phénomène ya somo eza kolega kuna pe eza soni pona yo mtu za koya awa kolobaka babiloko boyeke nano mona te président étranger pe na président mususu message na ozu yango pe naza kozela yo oya awa soki oza mobali ngai pe naza mobali tokokutana awa tokoteta na biso. Alors pourquoi émission oyo ya kimbangisa naza kosenga toza na vraiment na prudence mingi? C'est parce que soki na koyi kozwa risque ya kokurir émission oyo, c'est parce que nazali mwana ya ndaku. Soki nazali mwana ya ndaku elingi koloba ete na yiba point nyonso ya ndaku ya papa na ngai. Nazali mwana ya Mfumu Kimbangu, nazali mwana ya Musingombe, nazali mwana ya Nkamba, na yebi ba point nyonso ya Nkamba, na koli na maboko ya mama Mikala Mandombe. Lobi tozaki na mwana na yese papa Sebastien avandi awa na Floride. Tozaki na masolo ayebi biete nazako pasola mpoke na pokwa ya leloyo. Nazali mwana ya Nkamba parce que na mona place papa Kiangani Simon yepe na coupe to vana tozako lia bambika ensemble le soir. Naza mwana ya Matadi na kole liwana epa ya pasteur Kinsengo Medar bao bayeba kieba inspecteur Makala Bernard ba papa André Lungikama biso batotonga église ya Matadi. Je peux te dire que église wana libanga wana biso to buka ka yango poto benda mabanga wana to ya kotongela ngo église o ezali wana. C'est pour vous dire que na moni na ngai te nani yango na mbuta ya kimbangiste yo kopesa ngai kombo ngai na tambola na yeke. Papa Simon Kiangani, tango azalaki jeune, avant Abala, tozalaki na ye, on a été ensemble, je le connais très bien, na kenda apesanga mapamboli, soit apesanga mapamboli pour X, Y, Z, raison, oyo ye moko ayebelaki, atinanga ke ne pas papa d'engenda, parce que il savait que moi aussi je suis parmi les derniers bébés qui étaient
oyo tomelaka mabele ya mama mwilu ekauka na nkamba. Donc il sait ça très bien que na côté Kimpeve na kobenga ye papa na ngai molimo parce que c'est lui le chef spirituel. Nena musuni il peut aussi m'appeler papa Leki parce que quand papa d'Angenda amela mabele ya mama mwilu ekengai mabele ngo ekauki na 59 ans j'étais entre les mains de mama mwilu. Je peux aussi me dire que je suis le fils de mama mwilu. Alors to banga na nini? Voilà pourquoi toyeba na biso bambuta na nkamba kuna bambuta ebele bakimbangisa na benga ki bango na trouva ki pena ndeko César mutu azali babanso boyebiye papa oyo aza kosala musala kitoko. Je ne crois pas que 2-3 batu bazali bayebi koya bakimbangisa koleka papa César ngina mau parce que soko za kosimba media oza kosimba l'information et soko za kosimba l'information c'est que oyebi même makambo ebele o batebele pe bayebi te mbuta oyo na solaki na ye akokine koya à n'importe quel moment akozala ndeko DSP lobby merci mingi na bambongo tosaki anje pona kobenga bandeko Kimbangiste pour leur dire que tolingi te boyo kayango na nkuku ke on parle de Kimbangiste te tolingi bozala wana boyeba ete lobby tokolobela mpoke ya Kimbangiste concernant les élections. Alors na bo lobby ya boye introduction na ngai ezali très clair que boza kosala face na mwana ya ndako ya Kimbangiste mwana akoyiko kitisa papa na yete mwana akoyiko kosambwisa papa na yete mwana oyo akolinga pete ayoka yete papa na yepe azali kofingama. Donc faites attention tant koya na émission oyo yebaka ete na kokipe ko répondre à n'importe quel moment soki na moni ete na lobana yo eza na nzela te soki pe koya na lokuta na kokanga yo kati ozali pe mutu ya lokuta. Donc naza na bonne position ya makambo ebele ya Kimbangiste naza pe na bonne position ya koyo makambo ebele ya élection 2011 oyo eza koleka na Congo parce que je suis en train de faire le pont na makambo nyonso oyo Congo depuis ezwa indépendance aucun jour église Kimbangiste ezanga kozala na action te na passage ya présidence na Congo. Même papa Kasavu nyonso muto kosala erreur te bazaka na papa d'Angenda ensemble na bakasai kuna na baba Congo na bisika ndenge na Kinshasa. Ce sont des gens qui se connaissent très bien na moi bokomona baza kolia ensemble na poko na nkuku pe bazala kana bango. Donc il n'y a jamais eu un président au Congo sans que Kimbangiste eko wa jouer pont na kati. Message on a ko yebi sabina on je peux yeba déjà été le loté ba combattant bo ko sikra ba Kimbangiste c'est na site ba jeune na bango to contribution na bango tout autour de ba présidence et de kaka batwana ba les na voie normale ou pas voie normale les Kimbangistes sont toujours derrière et tout ceci. Sinon que c'est à moi de vous informer que tango Mobutu a des kaka na présidence ba papa d'Angenda ba yeba ki na bango. Sinon que bango peut passer la ki drapeau au ya Congo bomona kawana loboko za kana katikati c'était consigne na Matadi. Moi j'étais là na hôtel Métropole tozali parmi bana auto tozali ko servir ki ba papa tamba za komela ba mai na bango tout ça loboko wana za kana kati banso ba za ki moto Mobutu tsaki banso ba za ki kombo. Mais pour vous dire la vérité ça loboko papa Simon Kimbangu za ki wana. Voilà pourquoi le drapeau de MPR za ki nyonso ya vert c'était prévu même na katikati wana za vert blanc de façon que batomboli bendele ya papa Simon Kimbangu loboko na kati. Mais bien après tant Mobutu akene wana babeta na ki bajera kisimbi alongoli vert na kati ayeko tsango jaune. Voilà pourquoi bomona ka drapeau ya MPR tant Mobutu ezalaki vert jaune na loboko ya mfumu Kimbangu na katikati. Mais en réalité ça devait être vert blanc. C'est pour vous dire que nazali parmi bana oyo tozape na bankuku na biso ya makambo PDP toyebi na kati na moto linga na biso penza ko lobango te parce que ça ne nous aidera pas total à le futur le passé et le kinango. Et l'ingélo va être un kamba et joue un rôle à télécommande depuis kala. Télécommande pourquoi? Parce que est-ce que natanka kayaba ya l'indépendance le 30 juin non depuis 1921. Pourquoi depuis 1921? Parce que lobi na solaki na ndekongina mao merci que a rappelé ki nga yango ke bino boza ko les combattants faites attention. Les hommes moko yé le lote. O ngwanda mutabimisi les combattants banini tout ça ça lo kia fois. Combattant signifie makesa. O makesa mayisu luboka. Et bandaka depuis 1921 banzembo ezali na koyembela bino yango o ezako makesa signifie les combattants réveillez-vous et puis marchez pour votre pays. Wana déjà to ibia ngo doit combattre babana depuis 1921 papa Simon Kimbangu mutabandaka mouvement ya révolution ya les combattants pour na cause nini l'indépendance. Alors makesi ba komelinga awa makesa signifie ba soda ba combattant. Voilà donc lelo makomela zo kotanga pe awa batmingi bazo komela kanga abuza ebele na ko contrôler non c'était volume sangai. Alors
télécommande apata nkamba ezalaka comment rôle ya télécommande faut koyeba yango ya kotina message d'une manière ya simplex na télécommunication signifie transmetteur etindi message et puis receveur net kaka poste téléviseur au actionné au pays et puis bani ko la station mibili donc qui est commandé à partir ya télécommande basala ngopoza ka duplex que télévision soit tina message na télécommande non c'est seulement les télécommandes qui envoient les messages. Donc il faut savoir que nkamba chaque fois eyeba kanango makamuni za koleka na pays nani yango alinga koma na kontina place wana biloko boye bayeba ka déjà en avance négociation peut il faut eleka soki négociation elekite c'est clair que nkamba ekozala très difficile pour oko gagner bango to oko kozwa pe appui na bango. Faites attention na makambo oyo émission oyo ezali très sensible ba vérité mingi ko bima awa okotune pas ko sepela na yango mais kozala kaka souhait na yo. Le souhait ce n'est pas une réalité eza eloko mususu souhait pe eza eloko mususu. Raison kamba ezalaka toujours na poste télécommande pour na koyeba qu'est-ce qui se passe na niveau Kinshasa na niveau présidence. C'est parce que à partir de Tata Mukimbangu et yebana qui déjà été contrôle ya mboka ya Congo na niveau ya molimo na niveau pe ya organisation politico administrative et bandaki dankamba na tempe ya ba élection ezalaki koleka na temps Mobutu voter impair voter vert ou rouge ou bien bakangio pourquoi Mobutu ezalaki ko bangela pe multipartisme c'est parce que bo sanate les kimbangistes baza na large communauté oyo ya kosakana kutute et na data lelo pour votre information selon statistiques na yoki baza presque 17 millions. Or les Congolais nous sommes 70 millions presque donc soit un tiers ya population congolaise ezali na se ya contrôle ya les kimbangistes. Et ngelo ba tena ta Mobutu il y avait aussi une bonne population ezalaki générée à partir ya Nkamba. Et Mobutu savait que Moutouneti Papa Charles, qui sont le premier fils de Papa Simon Kimbangu, azalaki pe na tendance ya kosala politique, sinon que bana bakasavubu, tout ça ba yebana ki na bango. Et Mobutu savait que une fois ba élection écueillie par suffrage universel, soit autre bien ba élection ya démocratie, ba kimbangiste batia oya bango mutute. Ce qui bâtit oya bango mutu okende gauche ozonga à droite et kozala qui peleke c'est pour na ko bimana kachi wana. Voilà pourquoi Mobutu attentat ko kale que un peu kaka élection vert kaka voter vert ou rouge à défaut bakachi mutu. C'est parce que azala ko banga pe bakimbangiste. Donc wana olinga te faut déjà comprendre le rôle ya télécommande. Alors place oyo tozali ko lobela awa to komina et vrai maman le kambo ya 2011 na yoki na ngai bato bakomi koloba ete papa Kiangani na Nkamba c'est sûr azui musuni parce que bakei ko visiter kuna na nani na papa soit na président Kabila mtu azali wana akei wana apesi bango musuni alati si bango asali boye na boye voilà pourquoi a corrompre bango kuna yango wana bakomi ko voter ngana kozala netre de loyo mais je dis des choses qui sont vraies pour te passer pour que po ebenda matata te ebenda kufa te ebenda koswana pe bitumba te na ba place ezali ke foto keba ba rwandais ba eka ba kabola bisoto kabona te na makambo etali ke ngana sali recherche rapide pona eba il y a un problème photo sala tous attention surtout bisoto ya kana ba média bisoto ya kana ba journaux bisoto komaka nous devons faire attention pour to compte ça peut pays na situation o ya buzoba te to linko mona yango te. Oh, akeko ba misala ya 5 sentiers boyena boye Nkamba boyena boye. Faites attention les 5 sentiers Kabila apparemment aye ko lakisa wana bakimbangiste parce que slogan ya bakimbangiste moi je peux vous rappeler na ibina so ba changer ngote ezalaka misala ni beko. Qu'est-ce que signifie misala de sentier? Est-ce que 5 sentiers ezalaka na 1960 non? Est-ce que sentier ezalaki na tango bakimbangiste baza kotonga ba hôpitaux na bango ba église na bango parce qu'il n'y a pas deux églises au Congo qui viennent de construire comme les kimbangistes. D'où les kimbangistes baza ba 5 sentiers na bango. Slogan na bango misala ni beko. Donc apparemment il faut le reconnaître que Kabila soki ko yiba yende mutaje ko yiba slogan ya bakimbangiste ya 5 sentiers. Les kimbangistes sont déjà dans des 5 sentiers depuis kala. Sinon ke biso to bamba mabanga na matadi wana kintwa di bazoba Kintwa di bazoba ombongo basalanga za tata Kimbangu suka besuka mwamunza. Mais après quelques années
totali tosuka te tosuka pete sinuki ba école ba nini to continuer ka ko construire. Cela veut dire que misala déjà ya kimbangiste ezalaka nango déjà depuis kala. Oh papa Etienne Tshisekedi azakoya avec slogan moko kaka nini droit de l'homme. Le droit de l'homme na lingala signifie mibeko. Wapi slogan ba kimbangiste misala mibeko. C'est clair que mutunyo saza koyaka na campagne présidentielle. C'est clair que mutunyo saza koyaka avec slogan na ya koyako tombola mboka oyo. Apparemment azanika kotunu na vision o ba kimbangiste ba mona kala ba vivaka nango depuis kala ba tourna kanango depuis kala. Droit de l'homme signifie mibeko. Mibeko oyo yango droit de l'homme papa Tshisekedi akoya nango. J'ai causé avec déjà hier na ba Congo na ba par-ci par-là. Tous les kimbangistes, et c'est à moi de leur convaincre de voter Papa Etienne Tshisekedi. Mais bon, l'andanga est bien pour la mission nous sur la campagne Papa Etienne Tshisekedi pour tout ça la moussa na son ndenge ekoki parce que ba kimbangistes na yebi sibino baza tout un électorat. Électorat signifie batu boni ba kopesa ba voix. Faites attention. Ceux qui babi qui sangana kopesa 11, Kinshasa 12, ah ba kopesa 15. C'est bien. Mais yebaka été les kimbangistes c'est toute une région. Pourquoi c'est toute une région à gagner? Parce que dans chaque région, il y a des kimbangistes. Et chaque kimbangiste dans chaque région, prenons que Kinshasa électoral à 11. Zouara à 1%, 1. Pesa wana ba kimbangiste. Ba Congo électoral peut-être 8. Zoua 8. Tiawana. Et l'ingé ba été, ceux qui ont 35 électorats pour gagner l'élection présidentielle, moins 11. De moins, les kimbangistes gagneront au moins 11 électorats. Dans chaque région, on a pesé à moyenne à 1. Et nous, on va pesé à 11. Pourquoi 11? Parce que les kimbangistes ne sont pas considérés comme une région, mais considérés comme universels na niveau ya Congo nyonso. Voilà pourquoi keba na émission oya mpoko lelo lemba ma ibuna ubendanga ntsombe na lingala elinkoloba ete musapi oyo ezalaka elemba pete yango muteko pendaka na ebina ate ntsombe na lingala nini men ntsombe ezali sorta bakimpiatu moko ebotaka na kati ya nzete ya mbila oyo epoli. Il faut musapiniza yakolema po benda soki te okotobola ntsombe yango na kati ozwi pe eloko moko te. Elingi eloba ete soki vraiment tolingi papa Etienne Tshisekedi a gagné élection oyo tokoki kotika voix moko na nsima te tokoki mpe koya na baparole moko ya koprovoke bakimbangiste pour dire que bozelako après baélection oyo tokonika bino tokodile na bino ndenge na yoki yango wana naza combattant naza koinvite bandeko nanga bacombattant tomeka mpe kozala na mayele mpona kozwa élection oyo toganye yango. Raison fo tozala na mayele ya trop parce que toprovoke mpe bakimbangiste te baza na bavoix ebele oyo toza nango besoin. Pourquoi j'insiste na côté oyo? Parce que nazali moko ya ba oyo kati na bana diaspora naza pe kolandela makambo ya Congo d'une façon intellectuelle. D'une façon intellectuelle, c'est pour vous dire que batanyo so oyo ba président bazala ko lekela par coup d'état ngonga yango esili kosila. Même si toute révolution dans le 6 décembre et kozala kaka po Kabila alongwa mais tokokota na temps ya transition et puis to reprendre na biso likaka lisusu ba élection. Il n'y aura pas question de Tomiko Sakesoki révolution ekoti toke kozwa papa Etienne Tshisekedi to voix bike kiti ya bokonzi na Kinshasa voix bu soki to sali bongo okoki ko sepona yango te. Mais c'est à moi de vous dire que ba pays nyonso signature na niveau ya ONU esi enyatami déjà ete tolingi lisusu komona na place moko na mokili oyo te mutu akokoma président sans que aleka na suffrage universel par élection. Et l'inko le baite espoir na biso ya le 6 décembre ezali au cas où basali pata ya solo révolution ya solo ekosalema Kabila akolongo akosote. Mais l'inko le baite que siko Kabila alongwe papa Tshisekedi akoma président non, il y aura une phase transitoire. Donc transition moko ekoleka na transition na signifie bozongi na nsuka suni ba élection ka lisusu malamu to bomandeke na libanga moko kaka soki effort en to salango ya ko gagner ba élection to gagner ba élection une fois pour toutes. Et nous avons tout ce temps là d'organiser malgré Seni malgré PPRD malgré Kabila ba manipulation nyonso bazali ko sala pona ko caler ko freiner ko kutisa batu ko déranger batu ko pesa batu kanda eke élection oyo eke na ndenge ekokelite. Mais to lembate to sala effort na ba campagne pour être passage na élection et ça le makaka par voie normale que par élection.
et parmi ba voix oyo nga nazali ja koyebisa bino nazalaki na bandeko ebele na bitai ko benga na bakongo bisika ndenge na ndenge bakimbangisi baza partout au monde baza universel. Je les ai appelés, mais apparemment au bosana lisolo ya télécommande on a uti ko pesa bino te. Nkamba eza na maboko ya télécommande na bakimbangisi o baza wapi o baza presque partout. Nous devons toujours continuer à négocier. Et d'ailleurs, pour votre information, caractéristique principale, il y a un leader, un président doit être un bon négociateur, quelqu'un qui doit résoudre des conflits. Force président et Banaganatang à résoudre un conflit ou les quelque part. Et l'union qu'on va être, les alliés moyen à bien, papa Etienne Tshisekedi, Bissopé Zakosala campagne pour naïe. Nous avons besoin de voix. Et ces voix-là, il faut tout collectionner partout et qu'on kozale là. Oh, Kabila a outi nankamba kuna, kutu toyoki, azako pesa ba t-shirt, ba kitambala ba imprimer en vert blanc, et puis combiner na kati voter Kabila, ba tie eloni na kati. J'ai vérifié cette information, c'est vrai, mais alors, on a sali double vérification. Ah! Donc, papa Kianga Nankamba vraiment a autorisé Babiloko Boye, tout ça, et puis il s'aligne derrière Kabila pour la Biloko Boye. Mais après avoir fait mes enquêtes avec Nazar tellement dessus, pour vous dire la vérité, que Nkamba n'a jamais autorisé ba t-shirt, batia photo Fumutimbango, na Kabila na pembeni, ya vert blanc, et puis les Canadiens. Parce que j'ai demandé, Bosomi Lango Wap, autres osomi, Bazo Pesa Binongo Wap. On a balabala. Et pourquoi pas la carte église? Il n'y a aucun pasteur qui a arrêté l'eau, il y a des matériaux, il y a des maputa, des blouses, des nini, des t-shirts, il y a Kabila écrit, il y a un vert blanc, il y a mamamouilou, il y a olive, oh nini, oh ezali que Kimbangisi a autorisé à ces signatures. Faisons un peu attention, il est grand temps, toye bakokola, to sala makambo, lokola mibali, lokola batu baza, vraiment ko vérifier makambo avant ba kende mbangu na ba situation. Donc il y a un peu trop à faire à Wapotoyeba été élection en 2011 techniquement parlant et Kotiko Kabola biso pour rien na ko bamba mabanga ya pamba. Il n'y a aucun message officiel où on a vérifié na partout au monde. Oyo euti na nkamba oyo za ko confirmer était papa Kiangani a pesi ordre que bo voter nani Kabila to bo voter Kabila PT. J'ai essayé de vérifier une autre information. Pourquoi natango oyo tozako kene na balkanisation natango oyo pe tozako kene na un président oyo azali été to yebi na biso que c'était un étranger na ba makambo za ko sala na kati ya Congo, mais les Kimbangisi ne s'alignent pas derrière papa Tshisekedi immédiatement pour dire que voter papa Tshisekedi. Message wana lobby na sola wana bandeko bele ba Kimbangisi, vraiment j'apprécie leurs réponses parce que je les ai beaucoup attaqués pour na bimisa information pour na yeba so baza ko bomba vérité. Personne n'a voulu parler na place à papa Simon Kiangani pour les raisons de discipline aux églises on a tous sakake partout sauf basotere bato Bible lobby bantambo la sans chef mais bato banyamanyons bazala mokili ils ont toujours un leader. Donc apparemment c'est clair que balobi nanga likambo moko o ifona kabola na bino to bakoki ou ne pas koya, mais moi j'ai partagé avec eux. Ba yebsinga bien, est-ce que yebi d'abord que signifie universalité ya église kimbangiste? Parce que quand vous allez en Angola, il y a l'église kimbangiste. Quand vous allez à Rwanda, il y a l'église kimbangiste. Quand vous allez au Kenya, Burundi, partout au monde, il y a l'église kimbangiste. Yo yebisanga isikoyo, nous collectionnons de l'argent, des cadeaux, des dons, kamba etongami na maboko ya mbongo et uti partout au monde na ba mindele ba vanda, kuna ba musulmans ils sont là, ba bikolo ndenge na les Rwandais sont là, tout le monde est là. Yo yebisanga que voulez-vous que Kimbangu Simon Kiangani Nkamba asala nini? Aloba ete banda leloyo ale bo voter tel candidat. Natang il acceptera aussi l'argent, les dons, la contribution au écoute par-ci par-là. Et si cette affaire qui est entre le Congo et l'Angola et le Congo et le Rwanda et Zaliwana, est-ce que Oyo kite que na Rwanda il y a l'église kimbangiste? Donc l'église kimbangiste ya Rwanda baya koyoka ete nkamba e kangi porte que mutu aya na kamba te parce que tu es un Rwandais ou bien olingi ngai kimbango na Kiangani na pesa ordre na Rwanda ke banda lelo l'église secteur pasteur épiscopat na biso kuna ya Rwanda qui est à Kigali, c'est fermé maintenant. Mettez-vous à notre place. Il faut nous comprendre l'universalité de l'église kimbangiste.
Biloko ta na yoka ki yango. Franchement, Moutou et soit Tingaï, et puis j'ai vite compris que non. Na boye, il faut tout ça la émission moko boye, dans des kotibangis de baya, toyeba un peu comment et koki kozalela, poto kwa kokabola mpoke, na makambo etali, élection oyo, bakonzi oyo, bazoni na bakoti sabiso na trouble oyo ezali ete, makambo oyo eza facile te. Parce que campagne nyonso ezala na stratégie na yango. Stratégie ezali kende kutana na batu, surtout mathématique ya élection ezalaka welu la place ba électorat ezali place nombre ya batu ya trop bazali pour gagner. Or le Kimbangiste couvre déjà une grande population oyo bakendaka na élection, pas parce que ce sont des Kimbangistes, parce que bazana ba parti politique na bango. Or na kati ya Kimbangisme, il y a des gens qui sont des PPRD, il y a des MP, il y a des MLC, il y a des UDPS, il y a boyna boy. Bosikoyo batu nyonso toyaka ensemble, tokutanaka ensemble, tosamblaka ensemble. Kaka na poya universalité ya église Kimbangiste. Que voulez-vous que l'église Kimbangiste fasse na élection oyo? Na tatelema, papa Changani, na micro. Allo baite, voter Kabila, e bongo ba membre o bazana kata église bavandi wana bazape batu ya l'UDPS. Et bon, bazana kata l'UDPS bavandi wana bazape batu o bata MLCP bazali. Donc qui peleke c'est oyo eza koleka na église Kimbangiste. Il faut te comprendre que l'église Kimbangiste n'est pas une petite église ya balabala na biso ki bokolo wana ya pasteur azako kongola kama kabo badime ba offrande pour avoir un pasteur de l'église Kimbangiste ayoka ka Nkamba ne s'attend pas que Kabila aille langai mbongo pour avoir parce que l'église est déjà riche avant que l'église est comme na place oyo ezali lelo quel mbongo oyo Kabila gana ko yana Nkamba. Ce sont des choses que je viens de recevoir, je viens de collectionner. Nazako yebi sabino yango, pas comme porte-parole de l'église Kimbangiste, parce que selon la discipline de l'église Kimbangiste, personne ne peut parler en faveur du chef spirituel. Sauf le chef spirituel doit parler de lui-même, et bien appeler ce message. Donc moi je viens ici, pas comme porte-parole, mais je viens ici pour vous dire que dans Nzela Nangaï, il y a une campagne, il y a supportons Papa Etienne Tshisekedi, na milieu na ngao na yebi place loboko na mbali ezali toute ma famille mes cousins bazaba Kimbangiste c'est terrain oyo na kanisa kito nazo kanisa yetu na ko gagner bato ya trop pour na pesa Papa Etienne Tshisekedi. Mais voilà et loko ba que non, ce n'est pas facile, mais c'est facile aussi. C'est facile pourquoi? Parce que si Papa Etienne Tshisekedi veut être leader de ce pays, il doit aussi nous présenter qu'il est le leader de nous tous. Il doit nous voir, il faut tout solo là, il faut tout y plan. Parce que les Kimbangiste a aussi ce problème. Nakata wa problème nango yo lingitango campagne ezako salema. Papa Tshisekedi a passé. Biso to yebi na biso peut-être que position mutazako ya face à nos problèmes internes. Quelle est sa position? Quel est son agenda? La question autant na zui yango, je vous dis la vérité. Ezako salana qui peleke c'est. Mais ce qui m'a vraiment intéressé, pourquoi ba t-shirt il y a vert blanc avec figure qui ya Kabila et moi na kati. On m'a dit que piraterie est en partout. Il y a aussi campagne mokoza koleka na Kinshasa wana ke tia imprimé vert blanc, tia photo ya maman Olive na maman Mwilu, tia Olive, tia Kabila avec papa Simon Kibango et puis les Kimbangistes maintenant diront que donc les Kimbangistes sont derrière nous. Voilà babiloko yo yango place na tele minimum muke na banza na komi ya kopesa mpoke na batu nyonso oyo bakoti na ligne boza ebele mingi pe bakokota bandeko ba Kimbangiste bo banga te lelo polémique ezali te lelo ezali question ya boya tokoki toujours kosola malembe ne to solaki na nkuku boye binga boza na ligne na mona kibino boza na kati awa mingi bokolo bakate za mbwana lui est toujours contre les Kimbangiste. Je n'ai jamais été contre les Kimbangiste. Moi je dis la vérité na place on azali ke toyoka na biso mais place toyoka na rate peut-être na côté ba kametali kimpeve ya molimo mais itali politique démocratie tu peux kozanga koyoka na passer démocratie na Congo na minute eza na ngona ngete mais tozolinga toyeke ko la technique nini oyo tokoyi koyoka na bandeko ya Kimbangiste o baza ba électeur po ba ko se dissocier na prendre l'église mais ba garder une certaine vie constante avec une réalité ya bomoto na bango ya koyeba ko sosola ete nous avons un président oyo aza étranger, non pas seulement étranger mais ayepe na pays na biso pona ko tenter ko ya ko kabola biso. D'où est-ce que Kimbeve en pleine l'église Kimbangiste na support ya candidature ya élection awa
comment ekoki kolekela selon bino ndenge nini bomoneli parce que banombre ba électorat boza nango ezali mingi pe toyokana vavansama bisa tunata ndeko na ngai papa Mawabi yo mutu za d'abord na telefone awa na yebi te soki moyen ezali na pesa yo maloba so ko yiko pesa taba ndeko mbote awa bana ke na baleki ne to bana na yo. Merci mingi nzambe apambula yo na makambo yo toyebaki te ti tokoki kokoma na badegre ya ndenge oyo botoyokana c'est-à-dire lokola balobaka na Congo mikame mbwa lekelo kumosi vumbukila kumosi c'est-à-dire koyokana ezali malamu mingi nzela elandi bato mibale mosusu komona demo mosusu komona Saint-Esprit nasepeli mingi eza komona na kaka malembe makambo eza komona na miso na biso nyonso bandeko na ngai lokola tata Nsambwana alobi makambo ya mboka lokola bozali kuna ngai baza kowela mpona kokoma bapolitike te nazalaki na boloko mpona bapolitike me nalingi yango te bino bana mike boza kokola bolanda ndenge mbuta muntu Simon Kimbangu alobaki bolanda nzela na ye mpo bobongisa mboka na bino koloba te ti mondele mpo ayaki wi mondele apesi biso mayele bokote ya kalasi me na mayele ya kalasi ezali mayele ya kosala mosala na humanité ekesani na makambo ya kalasi ya humanité na makalasi ya spirituel olanda lokola tata Zambwana alobi Kimbangu abandaki ezalaki na ba prophète mingi na kanisi bazali ti sikoyo oyo nga nayebaki ezali ba Ngoma Lasa Mpadi Kimbangu mais distinction ezali kala comparaison na Kimbangu na boy batikali te Kimbangu akangamaki afinir penza nani oyo vina ye na boloko puisque babelge ntango bakangi ye balobi ti oyo wana ezali un mouvement subversif pour renverser le gouvernement le makambo ya nzambi basi babombaki yango bayemisaki yango te babombi toko bayebisi bantu bakoyeba pe balobaki ti kuna na Congo bayebi makambo ya nzambi te yango wana bamissionnaire baza kokende kuna alors Kimbangu afeti prédiction alobi deuxième guerre mondiale ekoya deuxième guerre mondiale eye alobi bamindele bakoluka refuge na Congo bamindele bayaki avion elungwaki na Hongrie eye na njili ina tangu wana tozalaki na couvre-feu bakobenga yango couvre-feu te 9h soki bamoni bino bantu misatu na libanda motuba bakangi bino boke na boloko puisque balobi bantu wana bazali bantu Kimbangu bamindele babelge baza kobanga Kimbangu mingi alors tango alobi wana prédiction wana asalaki alobi indépendance ekozala alors bokomona bandeke minene oyo banoni les oiseaux minene ekomema bato sika bokosalaka bakilometre bokosalaka 5 minutes c'est-à-dire sont des avions alors bana na bino bokokota na kalasi na bamindele bokomona yango. Merci papa Mawabi bandeko baza ebe na telefone awa tokozongela lususu garder deuxième section ya onyo sozali na yango na moni tozana ndeko mususu awa na telefone na yebite ndeko na telefone kuna soki na koyiko pesa yo maloba kuna avana ke pa ndeko odon allô je crois que
Papa moi mbote. Mbote mama na ngai koba. Na pesa watu nyoso mbote na ngonga oyo ba nyoso watelemi baza depuis likambo ya Congo. Papa moi ngana ko intervenir na boye. Oyebi biso eza radio lisolo to ya makambo nyoso polele to ça ba parti prêté. Nga oloba papa Zambwana. Moment émission oyo ici qui tout un moment pour pas grand papa ngai. Pour la nga personnellement parce que on les a opinion ngai. Nazo mona kutu déjà l'importance, c'est vrai parce que tout soit à bango, mais je pensais quand même qu'il fallait ça la bien avant. Oui mama ko si ko papa ngai. Et comme mama conscience. Na félicité d'abord le fait que bien on passe la moni souci on a ko les ala na yo wana. Donc les a pour ranger les sous ma casse au courrola la té comme congolais nyonso au conscience les autres sala. Oui déjà que tout n'a habité sur la monde pas plus information il y a celui 17 millions au bazar la totalité la baron la casse à Congo n'a habité ou bien les informations aux en parce que on a habité à Montakati mais pour la vraiment on a habité déjà à base ailleurs on a habité sur bazar même pas plus de 6 millions. Bon baron nyonso pe bazar ba kimbangi c'est pris. Tokia mboka mususu bango so la kimangisi ya ndio important mais là on est sauvage à moi na bi ya moment bazo landa yo parce que le go so na bango ba olinga émission yo sali ba linga ba yoka opinion ba congolais et là on a olubeza bo so baza olanda ba kimangisi nyoso o baza na Congo baza partout dans le monde. Congo ezali héritage ndenge lelo papa otolo bana ba opesa ba prophétie sur papa Kimba ndinga lobaki. Là, le baracho va tout vivre rapidement, t'as 300 ans. Dès le papa qui m'a envoyé des bêtises, les autres ça la macona quand même sur une ça la maté parce que à l'ina l'exercice spirituellement, l'expérience physique, de l'homme va venir à différent. Maman Congo et papa langa, et comme maman conscience. Aujourd'hui on va prier autour ça là, toujours la pour na Congo ko. Tout le monde la Saint-Esprit a touché mité ma bat. Soyez réellement Saint-Esprit. Ils en disent qu'ils vont dire va croire rapidement dans les amours choses samedi là. À moi tu vas me souhaiter quoi dans nzamba te mais ceux qui katona molimo moko oya Jésus Christ et simba bango bisika bazali parce que mama Kongo eza makambo teo no bango nde ba lobi boza makambo individualité yé chef spirituel na bango amsoi aloba te nyala yebi na kata mutema na ngai c'est vrai que tout le monde a biso yeno bango ba lilo kaka au chef spirituel aloba papa mama lelo amakamoni ko mo changer parce que chef spirituel wana en tout cas za mutu abotama na kwa ngai abimaka ndinga abimaka aza mutu aza ba privilège na ye o aza nango prophète peut-être de nation qui est tout aza nango mais ngape na za opona mya nzambe papa na ngai mambo akimbangiso eseleke biso mutu nga oyebisa yoko to tiango d'abord du côté to ba nolobila mambo oyo par exemple kanambe ninga zoba kanamba zo menacer guerre. Bonjour quand on te ba discours na soyi bo landa ngo bato ayoka Swahili te bo luka bato ba traduire en wele mo ambale na zoluba oli sikoto sa tardi kaka na makambo ba kimangisi parce que ce bazo ka beto zo développer bazo ka menace to kanambe azo sa na mboka e ko changer wa tsusu makanisi na bango et conscientiser bango nzambe moko aye makambo ba kimangisi ba pe komi oleka ba voter bango nyoso kanambe nga esi bango ba voter mais chef spirituel na bango devant l'histoire à Congo devant koko na yé oya tikela o héritage o bazala ngo lelo ya église kimbangiste bango moko na conscience na bango c'est une physique parce que Congo ni doza batumo to mona raebo to bangi lokwa ba omema bango devant justice mais justice nzambe ezali parce que moi azolo ba suki bango ma spiritualité zo sala ndini bazo mona te kanamba zo boma makila ba ko wa kimbango ndini bango bazo mona te ke no kanambe ninga za wana za congolais te même sur le plan juridique aza na droit ya ya candidat na mboka na biso ndenge bana Congo ba kona libeko na bango ndini bango bazo mona ngote bango ne bazali bato ba okiko mema lelo révolution à peuple congolais balaki sindela balobi poto se libérer yangoyo bazoko bafoué musala papa kimbango ya côté la prison ndini bazo mona ngote papa yangai so bazo mona ngote to solo mama kimbangi c'est coquille papa za mwana pardon si le 28 il y a un sujet qui toko ya nango makambo kimbangi c'est papa yangai za mbaya suka tika na yoka yango
Pour les hommes de ma vie sont nulle part. Parce que quelque part, toujours plus avoir importance ma casse, collègue. Papa, pardon. Mettez les commis au lit là. Papa, moi, comme il passe mine. Papa, ils ont sur un balancer intervention plus tard. Et bon. Merci, mais j'espère que vous allez pouvoir répondre. Yo, naba erreur et belé un peu zako salawana. Erreur à liboso obi mo tia bango de côté. Mo wana déjà elingo ba été on a besoin d'abord parce que au sala na no campagne électorale té ou bien maman nina no participer na campagne électorale té. Voilà pourquoi on évite que signifie voix moko. Mais ceux qui réellement au sala ba campagne électorale soit pour mutu mususu soit pour na yo même ya ba école kaka pour gagner voix pour la capitale ya réfectoire mais tingadi na zaka capitale réfectoire kuna chef cook to zako la poste parce que on lui a bien si bien na yana munene te. Alléluia. Okoyeba que signifie kotia mutu de côté phrase wana bimisi na tanga ba campagne yango totalement à l'écart. Il y a une chose maman il faut comprendre. Tant que tu as parlé à ONU, tant que ba millions de dollars oyo ezoke na seni pour na Congo et que na ba élection ezo uta na Congo te ezo uta na ba paya qui ba européen ba américain ba ONU ba France ba belge ba tout ça 1.3 millions de euros par semaine 2 semaines pour le capona ko supporter ba campagne eleka bato ce n'est pas que mbo en office sama bango faut se boire kayango ba yebi été raison ezali bato ba ke na ba élection ba passer. Et quand il y a une raison pour que na Congo to ndima ete to ke na ba élection, il faut to yeba ete kaka élection et kozala acceptable pour na muntu akoma na présidence. Et ce qui élection kaka muteza unique condition, il faut to banda ko yeba que signifie voix moko na moko na moko à ne pas négliger pour être papa Etienne Tshisekedi à l'écart. Mais quand vous venez avec l'idée pour dire que ceux qui basent 7 millions, bon prenons ka 1 000 kaka, tous aura 1000. Prenons que vous gagnez 1000 candidats qui c'est le baye, va voter pour papa Etienne Tshisekedi et que papa Etienne Tshisekedi 1000 on a et bi qui c'est pour abika et tout na kimbangi. Maman ni ko sepelato ko sepelate. Papa on a ko sepela mais na ina ba objectif et mission na yo ezali ni parce que yo solo ina ba chef na bango. Ba boyi na bango. Merci. Zala yoka ngai très bien. Nabanda na za kulutu na za en âge plus avancé que yo. Yoka réponse na ngana mutinyo so ko yoka ngai.
Ok. Soki olingi koloba ete tie pour Papa Etienne Tshisekedi et que olingi Papa Etienne Tshisekedi a passé, tu prends un rôle que tu veux jouer. Soko na baro olingi jouer, okope sambongo, pesa mbongo. Soki na baro olingi jouer, ezali o participer pour na ba campagne Papa Etienne Tshisekedi a passé. Joindre maloba nanga ya mpoko alelo, ne négligeons pas les kimbangistes, négocions avec eux pour te gagner mes fils que voit mon corps. Et ça, c'est mon rôle. Il y a participer à la victoire de Papa Etienne Tshisekedi en invitant les gens à se convertir, à joindre l'IDPS Papa Etienne Tshisekedi à passer. Et pour faire ce rôle-là, si on peut seulement convaincre, pas en Kamba, mais les nos frères, sœurs qui banissent dans la carte de lecteur, doit atteindre le but. Parce que les Kimbanguis à eux seuls, un Kimbanguis ne voit pas Nazamouana Équateur, Nazana Kisangani, Nazana Brunia. Je suis Nazamouana Ndaku. Un Kimbanguis ne voit pas Paboka Vovele. Nkamba et Lobinini. Ce qui est que dans l'église protestante catholique et Boto Ingeta, mais un Kimbanguis ne voit pas qui que ce soit. Et ça, c'est Roma Nabaron Kamba. Ce que dit Papa Kiangani, Yamomte Okende. Ce n'est pas ce que toi tu veux, mais je regrette que tu ne peux pas aussi changer cela. Et Makambo, on a le pouvoir de changer en côté, c'est un souhait seulement. Et un souhait, pour vivre le sous na souhaité, ma sœur, vivre la réalité. La réalité chez les Kimbanguis, c'est tout à fait différente. Donc c'est ça ma réponse. But émission Oyo, convertissons les Kimbanguistes, Nandenge, Kabila peut accueillir, convertir, donc biso déranger ma colonaye, à continuer à yiba biso ba Kimbanguistes. Ndeko kwa na telefone kuna so ko television na pesa maloba kuna avant que na pesa maloba na bandeko nini baza katalini poto pesa bandeko baza na telefone d'abord priorité na mwende kwa telefone na pesa maloba kuna. Merci Mingi, bonsoir. Mbote Mingi na bandeko nous pour une émission dans le radio sur la Pourquoi Lelo. Mbote na Matissa voix. Mbote na motono na machine, mbote na bandeko nous baza ko la émission na Pourquoi Lelo. La bengue est que Kimbangi c'est un Kimbangi, mais la zali Kimbangi c'est modéré. La zali Kimbangi c'est tout avec ma bornée dans la cala. Pour biso ba Kimbangi c'est, je crois to participer à la souffrance y a beaucoup de peuple congolais. Depuis Mobutu Azaraki, pour soutenir le cas Mobutu a pays, ba Obaye, tout le monde va soutenir le cas Bango. Yango na robenga la Kimbangi c'est bien surtout. Conscience c'est ça là, toi la chef spiritualité wana azape mutu azali moto wa biso ndenge mama utakoloba na kozona na makambo ya voix papa zabwa na ndenge utakoloba keno to négliger ba voix te bango ba négliger biso na diaspora na kati magisa na diaspora ba négliger ba voix diaspora ba ndina des diaspora de magisa baza combien. Donc, il m'a dit que occupé pour négliger bango. Pour dire, biso la diaspora va négliger biso. Donc, ce pour participer à participer à la surface du peuple congolais, il faut faire attention. Oui, papa Zamwa, chef spirituel en Kamba, Allah la Ramalamu, Ali Ramalamu, a coupé en Zalaté. Mais comme on a peuple n'est pas coupé en Zalaté, il n'y a pas Zawana na kati ya Abibarami na kati ya capitale. Mais Azako Loba, est-ce qu'il y a mon avis pas Kabila, Kanadi, Azaki Clé, papa, Asalaki, Kuzona, na Chaba. Clé, on a ya de la repété à moi. Est-ce qu'il y a un personnage papa, Kabila, papa, c'est moi qui en prison. Pour repéter à Clé, il n'y a pas vu Clé en Libye. Ou alors nous avons la porte de la Clé, Bagimbangi. Yango Bagimbangi, c'est na bengi na sengi na bio, nan de quoi on va faire la vidéo, na komela ki na bio, vous allez Kimbangi, ça n'est rien. Oza Kimbangi, ça m'a été. Na komela ki yango afali pe réaction te ngai ba combattant ba sala ki action na kata Allemagne na sepeli pe passer wana na kata Belgique awa ngai ndeko tuluka na sina mariage boko ndeko balaka wa passer kara wana na kamaka ki akokite akina bio papa ntuka to sula mgongo susu ozoma na ye passer bango aza passer mukolo mako na chef spirituel obi na za Kimbangi modéré na za peut-être Kimbangi de souche ya kati penza na tonga centre d'accueil la tonga bongolo, tonga délai, tu n'as pas chez nous d'ailleurs à Kuna, tu as la mille qui a gagné Kimbangi, tu vas boire ta sardine, tout ça ma chanson, tu as ma chanson en langue, ma koubili, oui, et bien quand tu es baka. Mais en tout cas, Kimbangi, c'est le faux, tu souffres le paix, tu souffres le mingi, tu peux pas Kimbangi sauter sur le tonga papa, ou maman, tu vas, est-ce que papa n'a pas content au Kaobangi? Non, le lot au col du monde avec Kimbangi, tu faut te faire la mise.
bakimbangisi baosala mabe papa na nkamba ozosala mabe ozosala mabe soki osala mabe photo papa mpe soki asala mabe balobelaka ye ekaka kobanga te soki obangi moto kopesa conseil ndenge nini faut to respecter mais faut to banga te papa na nkamba aza kosala mabe papa komi kolabo mpona sikoyo nazongisi maloba nazolanda émission nati bana bakoti na salon naza na question moko soko oliki papa na nkamba kuna ye atiki pauvreté na bakongole ya avandi aza kolia bien bongo baferme baplantation babiloko nyonso baprojet agro-industriel oyo seule l'église kimbangiste mutu atondisi bamisala ya boye na Congo. Est-ce que ça ce n'est pas une participation oyo ya okoki koapprécie pe papa papa na église kimbangiste asali baferme wana nga mpe na participa na makambo ya biloko wana ezali mpona kaka bien kimbangiste eza te mpona peuple alia parce que bakimbangiste nyonso tu bakena na ferme ati baza mpe koparticipe na ferme wana te oza komona papa na nga zambo wana ezali mpona peuple te ezali mpona kaka kimbangiste akolisa kese na ye ya kimbangiste ezoprofite na famille si famille bazokabwana tant tozoloba kimbangiste aprofite oyo ati soki azwi kosala na konatra azwi kosala na banque nazolinga na apprendre pa na yo quand tu dis que mpona kimbangiste ka aprofite donc tu veux dire un membre de kimbangiste pas aprofite n'est-ce pas est-ce que un membre de kimbangiste soki aprofite na baferme wana na ndako ne nzala esili est-ce que omoni te ke ye alongoli mpe mutu moko na nzala na kati ya Congo pendant que église yo peut-être okendaka na de réveil wana boza mpe ata na ferme moko te oyo ekoki kolongola mutu moko na nzala na Congo omoni papa za mwana tozolobela majorité tozolobela minorité te tozolobela majorité banda kala minorité wana basalelaka yango banda mobutu banda badiangenda bazalaki minorité wana ezalaka ozomona baekole bapre bandeke bamesi bazalaki badirecteur oui mais oyo sikoyo tozobundela mabele papa simo kembanga abeka prison ya 30 ans mpona kobundela mabele bango baza sanse bayeba eloko wana 30 ans ya papa simo kembanga abekaka yango tolobi awa yoka ngai bien naza netre lelo je suis très netre mais naza kosenga mpe bato baya na baargument oyo ekosala ete toconvaincre un électeur kimbangiste mpo avoter papa Etienne Tshisekedi. Quand tu sais que na kati ya église kimbangiste il y a des membres oyo bazali kuna bakoki kozala pe PPRD MPR na ba mouvement ndenge na ndenge quel est le message que yo olingi papa na nkamba apesa na bana na ye nalingi message papa na nkamba apesa na bana na ye ata parti moko ya mabele ya mboka ezokokende te bazali kolinga bakabola mboka bazali kolinga parti ya mboka et puis baye na souffrance ya kuyiba richesse ya bana mboka message à campagne pour un kimbangiste à la carte d'électeur à voter papa Etienne Tshisekedi. Quel est le message que toi tu as? Le message c'est d'abord c'est ça le message le peuple papa na nkamba aloba bana mboka ba voter mwana mboka ba voter Etienne Tshisekedi 1.1 trait mutako bomai na bata gouvernement na azalité yangwana ayebi yango beke wana za mupaya mwana mboka te 1.3 fini yo mo woto lo bangwa na bamboka msuke boya kite bapaya bateka ta mabele ya mboka te ozomona bateki ata mukolo mabele ya mboka te to basedi to ba négligé yango te mais ye azomona makamona azab mieux placé ndenge makambo zotambola mais la réaction na nous stons ozomaloba ko répondre ngai na tangu ya za terre spirituelle ya bana oyo bana msubaza na MPR bana msubaza na PPRD bana msubaza na INC bana msubaza na Angola bana msubaza na nini donc obtenir que donc a dissocier aloba na bana moko na mwana moko ke bao nyonso baza bata ya l'IDPS te donc baya ka ko voter l'IDPS donc c'est ce message là que toi tu fais que apesa en tant que papa ya bana ya belé bazana ba droit na bango ya ba parti politique ndenge na ndenge papa na ngai yo soko na place na ETC que tu donneras ce message là aussi sur petit maloba na pesa maloba oui bon biso so to pena Tshisekedi elingolo bagate to zabata ya IDPS tozabata IDPS ne sai que ya bimi libuso yango to bili kambote voter utile biso so na tima ya mwana mboka mais biso nyo tozabata IDPS o tozangolo je te donne raison alors à ce moment là tala to sala boy oyo ngana za ko sala eza role ya ngai na yo
batutoza soit na en pleine Kimbangisi ou en dehors de Kimbangisi ya trouver mutunyoso na carte de lecteur na carte église Kimbangisi d'une façon ya nkuku ya farafa face à face na biso na batongo to pesa bango message exactement ndenge yo lobelango. Mais papa kyanga ina nkamba en tant que chef spirituel, moi je vous dis la vérité, na koiko za na mo ba petit rôle mike ya kozala pe mokambi quand il y a des enfants bon bazana ba mouvement politique ndenge na ndenge ba parti politique ndenge na ndenge na rejeter mon au PC. Papa kyanga ne peut pas prendre ces risques là ya koloba généralement na église nyonso que bon voter X candidat. Je dis bien X candidat signifie ça peut être papa on donne pesa maloba kuna papa za moi mais comme qu'on a rôle ya koloba geno après si papa na prison to peta nini ba spadi to voter wana na rôle ya koloba wana et ça que chef spirituel bande ko singa yindi awa fotokoba la prison zela maloba bande kaza ebele ya campagne électorale. Campagne électorale. Papa Simon qui est la prison que il fallait ma salle on va dire la prison. Rwanda il t'a dit Papa Simon qui est la prison. Bon, na répondre au protocole du Fara. Zambo le bébé mission. Question maman dit ça campagne électorale. Zambo le bébé mission. Parce que toke na ordre, toke pa papa Odon et puis papa Odon pardon ba 2000 na éviter le papa de ça au PC combien de temps? Ah Zambo le bébé mission. Papa Zambwana yoka. Papa ba 3 minutes qui a passé ba te belé internet on dit ah. Le bébé mission. Zela gokom te 3 minutes. Papa Zambwana. Na le baby te tozaka na kati. OK, Papa Zambwana yoka na yona expliquer. Papa Zambwana, je pense que yonde mtu yoko fin église Kimbangisi. En plus aux journalistes au na développement oyo suite temps bien na développement lobi lo te pe ça message na ba Kimbangisi. Défaut yango wana. Donc nazana message te ya ba Kimbangisi, nazana message. Après bino information comment nga na kuta na difficulté ya ko convaincre la famille na ba kusana ba de kona ba Kimbangisi. Ma pesi no difficulté na kuta na ngo. Moi makambo. Na si développement na ngai après yoko loba. Ndeko téléphone zela moi muke s'il vous plaît. Papa Zambwana. Bozo lisana no. Bona ndara kisanga. Papa Zambwana. D'abord personne ne me répond. Finalement tout ça va combattre. Lobby le peuple d'abord, va combattre nous à travers mon kilibozo ni ça, Tshisekedi d'abord. C'est ça la campagne électorale. Papa combattant Togo pour répondre mais ils allaient mission à Moutito zela en ordre et Togo pour répondre à Togo ite. Papa Zambwana, papa Otuko Kota, nazo 3 minutes, papa Otuko Kota a l'office très bien, à Kimbangisi. Papa Zambwana, discours na izama pe moko na niku moko oyebate. Oyeko démontrer biso clairement que soki Kimbangisi est décidé, Kimbangisi est décidé de président wana koleka parce que bali plus nombreux, plus peuplé que ba peuple congolais bango moko. Au moins l'autre place yo tenir. Je pense qu'il y a un risque. Électorat, na mathématique élection. Na style ça développement nga pardon. Après au katanga malobolobi qui na kosi 3 minutes. Olenga na ote, oyaka na débat moko ka osu se débattre. Le premier zabo. Papa Zambwana au salaire moko grave. Nga beti na Google na Kigali qui existe Kimbangisi été. Yo de monter biso ngo zoki ngwa pour tinde so lien. Je pense que message au ba peuple congolais on a besoin na tango za yango. Donc on a l'acception que ce qui Kabila l'a dit et Nicolas Baké c'est normal parce que la Kimbangisi c'est là qui derrière. Mais papa tu répondre comme ma conscience. La minute où toujours parler, tout définir l'église c'est quoi? Tout définir l'église c'est quoi? C'est que Kimbangisi c'est l'église à Bandoki ou ba des embêtés. Ce qui fait que ça na mission marabango. Papa c'est pas spirituel na bango. D'abord bango bana division en total. Quand on parle sur Kimbangisi c'est wapi bazoyo kanai. Il faut que y ait histoire ko beta. O vanda na mama mwilu, o vanda na papa kinga etali biso te vie. So o vanda na bango oyebi bango lelote. Mwana otikaka na inane, lelo ko na 17 ans su ndenga zalipi. Je pense que paranga comme inutile pour na bi ke awa bande ko ça la émission aussi parangani. Parce que yonde mutobe bi se émission mo mutwe na thème na yo,
développement na ezalaki tellement mabe ozozwa côté moko olobi oza neti mais non bato akomi na ntango nati sawa conscience nde ekomi kolobela bato papa tisolaki mbangu soki nani soki aliaka bien na ndako na climatisé c'est pas que mama azoya na la gomme eza na bafille de fer nde ye akobongisa vie na ye botikaka mpe moto azala libre yango tofinga bapaster na biso misusu bolimbisaka bazoba bazali na bato mosusu banaki non papa otobengaki mbangisa aza modéré ayebi souffrance ya vie papa za mwana na regrette infiniment mpe nakanisaki ochange mais ti sikoyo namoni ke ochange nanu te ozongisi biso place ya kala eboto koma bocontinue mission naza eboto ndeko odona banza oza yo moko te bandeko ebele boyaka wana bosepelaka na émission na ngai te mais na suka ngai mpe kaka nazalaka victorie makambo ebele yango wana bafiche toza kobombaka yango ndeko desi aza kobombaka bafiche epuis na ngonga nango ntango okabokoloba kaka bino kaka toyelaka nga ke papa jaki moi biso émission mokosalaka ti ave raison parce que problème eza awa toza kobosana na bandi koseexplike naza nani na expérience nanga tout autour na bapeme na bakimbangisi po boyeba ete vous faites face à qui parce que soki boyebi te nazali nani na kati église kimbangisi ou j'étais qui na kati église kimesi et quelle connaissance que tu as, est-ce que oza na expertise na makambo etali kimbangisi soki borépondre question que vous avez des problèmes. Il faut savoir que vous faites face à quelqu'un qui est expert na makambo kimbangisi, donc c'est pas la cause na Ok. ndeko mandama